respecter moi si ndenge ba respecter moi sa cause na yo. Ceux qui respectera moi si la famille na yo, bande ko ba respecter moi si. Baso fandi ki ba mibali baso umela te parce que mibali baso choquer basi na bango. Tango yo so bimana ser wana lelo. Ser wana lingi yo wana lokote. Olala kapana bino ata fouché tozana ngote. Lelo ba prière moi si wana ba fera moi si wana nzamba otomboli yo. Okomi na position songolo pakala. Et comme yete. Au moins de au côté ma bena katanda pa malade kidi kidi. Yes,
On dit souvent que Jésus n'était pas noir. On me le répète qu'il était tout blanc. Jésus était juif, qui n'était pas de ma race. Mais moi, tout ce que je sais, il mourrait pour moi. Je ne l'ai point vu, il fait qu'il y a 2000 ans. Mais on me demande pourquoi je l'adore. Moi je le réponds, je le connais par la foi, et je sens dans tout mon cœur, et je l'aime. Il est dans mon cœur, il fait briller toute ma vie, et si moi j'ai vu, c'est lui qui l'a fait. Même si je tombe, c'est Yahweh qui me relève, il me tient la main, je l'aime. Il mettait la main, je l'aime. J'étais dans l'abîme et j'ai vu passer Bouddha. Après ma main, c'était confus sous cette. J'ai vu des prophètes qui ne pouvaient rien pour moi. Mais lorsque j'ai vu Jésus, Jésus m'a sauvé. Il est dans mon cœur. Jésus, que le Seigneur vous bénisse. Bon dimanche à vous, bon dimanche à tous. Lelo mukolo na ye abaki bo kanisa moko na sabata pe bo bulisa yango dans lelo za mukolo na ye kende lo sambo yum tochu lo sambo garder oyo zui batelango na lingaka bino tellement mingi na ke musala tata lo bino na misala na nganga na ndako na bino donc ndako na kabela ngo kolo ngala ke musana ya s'occuper na bana nanga mbote na bino nyonso na lingaka bino tellement mingi. Bako respecter moi si ndenge ba respecter moi sa cause na yo. Ceux qui respectera moi si la famille na yo, bande ko ba respecter moi si. Baso fandi ki ba mibali baso umela te parce que mibali baso choquer basi na bango. Tango yo so bimana ser wana lelo. Ser wana lingi yo wana lokote. Olala kapana bino ata fouché tozana ngote. Lelo ba prière à moi si wana ba faire à moi si wana nzamba otomboli yo. Okomi na position songolo pakala. E koma yete. Omone te okota mabena kata ndako maladi kidi